Eh bien, bonjour. Nous voici encore au rendez-vous sur ce plateau, toujours sur la préoccupation du maman. Eh bien, maman, tous en a, ils sont toujours les sous na masolo ya maman. Oui, qui la fois passée, bon la kingai na makambutali et maman, na ibisaka binoke, ce qui toujours beta masolo et au itali ba maman donc nazalaka na maman ou yazalaka beaucoup plus pembe na ngai otobeta na masolo itali ba maman OK to meka quand même ko aider ba maman masolo ya ba maman ezalaka pona ni souci na biso eza pona ko redresser ba maman. Tobandaki la fois passée lisolo ya elateli ya ba maman accoutrement ya ba maman tobetaki mo masolo na mais tellement que tu belé basengi que bozongila beaucoup en profondeur parce que ça ne va pas il y a un les sous de l'eau tous awa na maman Fabrice on a profité na pesa iskoyo moti. Bonjour maman Fabrice. Bonjour maman. Ndeni santé. Tout va bien après la tendance. Merci beaucoup Mader nabenga kaye Mader pona ni nabenga kaye Mader ceux qui sont malades au sol na biso asa maman présidente et ya ba maman nyonso ya centre de réveil spirituel na kanisi que vous avez évolué bozo na biso Mader lisolo toza na ngole lo izaka lisolo ya makambo etali elati ya ba maman la fois passée toza ki na yo awa tosona ki mo ke mais ba to ebele ba seni ba li bozo parce que ça ne va pas. Lisolo na ngai ya lelo napesi yango titre ya mwasi ya bwani balobi la femme sage bâtisse sa maison yango femme sage oyo atongaka ndako na ye asuka kaka na ndako nzoto na ye moko atongaka yango te pe mama Madu femme sage atongaka nzoto na ye mpe atongaka ndako na ye atongaka ndako na ye na comportement na evandeli ya ndako na ye na elateli balobi soki mokili ndenge eza sikoyo ndenge tozokenda nango yo mpe okota na rythme wana te mpo oza femme sage. Femme sage azali moto oyo azolengela nano dabord ndako na ye kobongisa ndako na ye kobongisa papa kobongisa bana na ye ti na makambo mosusu ezolanda nsima me soki moto akomi femme sage ye moko akomitala nazolatela ndenge nini nazokenda na eglise nakolata nini po nzambe wana ayokela nga okolata eloko okende na eglise po ebekisa bamusoma bakote wana eza suna nzambe kati na yo te. Pour toi, il faut remarquer tellement que la Bible dit la femme sage bâtit sa maison, moi c'est ce que nous autres azuta la beauté. Auti koloba awa ke moi si pour moi c'est ça melaka otozo binga moi si abwana mo pepe ya mokili ko komema ete mais tozo mona mo pepe mokili ememi basi oyo no ya lelo basi bazo sambila moi si akomi kolata elamba na nzoto na ye auta na nzoto na ete or to ebike elamba epesaka valeur na mwasi eza nini na ndenge bato bazolata mikolo ndenge tozomona eza na bunzambe te bunzambe eza kati na bango te mpo soki motu amitali ayebi te nakomi mwana nzambe akobongisa nyonso aza nango. Bunzambe epesaka motu mayele bunzambe epesaka motu kimia bunzambe moto atala likambo eza mabe nakoki kokenda nango na miso ya bato te. Bunzambe en tout cas bunzambe eza eloko moko apart soki moto akomi na bunzambe atanzala vraiment okobanda koyoka ngomba makasi te. So moto akomi na bunzambe atanzala koyoka ngo te bakoza na posa kotambola na takana mabatu soki omoni moto azotambola kotakana aza nano na bunzambe te ifo moto tobanda ko te omoni banda tosalaki émission wana na église na biso ekomi mwa okomona moto mosusu aye aza na elamba mokuse moya okota na kati eza te avandi libanda me akambati flare azipi eloko nini eyebisi azupa flare wana me ntango alataki amonaki eza mabe amonaki ke eza mabe yango abeparaki fulare yango atiaki flare na kati ya saki po soki akomi me bato ndenge wana baza nano na nzambe kati na bango te ta ndenge papa zo te namonaki mokolo mosusu papa zo te akoti na bate ya bamama epesaki soni makasi bisika nga nazali bato mosusu bazowolola bazobeta milolo nga natali nga lobi wi bato baza na ignorance mpo biloko boye papa wadesako te te mpo amoni moto alati bongo mpe
azoya kotia offrande exagération amoni bongo ndenge alati azoya kotia offrande mais soki omoni sikoyo mpo moto aye kotia offrande eza mpasi mpo azala na eloko ya ndenge wana ata ekati maboko etikali polele alati blouse ya mokuse donc eza mpasi makasi mpo omona moto ya ndenge wana bakomi koya kaka omona mpe mosu azwi kitambala azipi na mapeka akoti na offrande parce que c'est eloko moko na remarka ozomona moto ozwa na église alati bras cassé nazoloba boye ezalaka na baparti ya nzoto mosusu ya mwasi oyo ezalaka ekoki kozala expose te olati bras cassé sikotango bakoloba toloba amen obie tosambela totia maboko likolo banda tokosuka wapi soki mingi namoni mingi mpenza bakomi kobanga soki nakutani misu na nga na yayo ekutani nga na koloba soki olati bongo mama pardon bima libanda mpo kotombola mapeka te eza mpe ekomi momesano mpo na ntango biso banda tobandi kokola na baeglize esika mpo toza baeglize ebele na kati ya walesa nzambe awalesa bato mingi bauta na baeglize na bango mais eza bato mosusu baza kotambola na eglize moyo olata eloko ya mokuse eza te moyo olata libaya ekati maboko eza te ifo libaya na yo ezala koleka baart to ntango kotombola mapeka alleluya ifo otya mapeka boye sikoyo okotia ndenge nini yango wana tozobunda na mateya ya bamama toyebisa bamama tozoloba mikolo nyonso bamama bobongisa kolata ata esika ozala kotekela kosambela eloko wana baza kote yango te mais pa walesawa toza na bamama oyo bakomi babonga bakomi kolata na bango bien amoni te oyo eloko nakendela ngo na église oyo nakendela ngo na église te ata kona ndako kosala biloko moko neti moto abungisi makanisi te mpo toye epa nzambe awalesa toye libela makambo nzambe awalesa asaleli biso na bamabota na biso soki tolobi toloba ngo ntongo ekotana me makambo wana ezala mpe na kati ya kolata mpe na kati ya ezaleli na moto mama tozoloba tobengaka nzambe na biso le roi des rois eloko na remarke mabere eza nini soki omoni mwasi mama moko mokonzi moko ya mboka bengisi alobi yaka lobi mpo ya kozwa mosala akoluka elamba oyo ekopesa ye poids alata elamba moko ya kitoko alata elamba moko ya bien ke ntango na kozala liboso na ye na scandalize ye te mpo nazwa mosala akolata collant te akolata minusjupe te akolata tisi oyo eza transparent te akoluka elamba oyo ekopesa ye poids kuki akende kozwa mosala sikoyo mpo na nini oyo tozobenga le roi des rois ntango mama zoya ake kolata elamba oyo eza transparent azwi minusjupe azwi collant abinaki kozwa bomo ya libela mabantu bayaka kozwa bomo ya libela te baza na eloko bayaka kozwa tozalaki na bango mpe mingi awa kobanda motongolo ntina ndenge tokomi awa mingi bakenda alata ya mokuse esimbi te alati ya kokatana na mokongo esimbi te alati ya mapeke eza polele esimbi te suka na suka moto akei omoni te moto wana ayelaki nzambe te azaki mission na ye ya kokweyisa basala nzambe me amoni esimbi te bakei toza na bango ebele bakenda mingi bakenda kasi tofungolana tokoki koloba on dirait tozobomba te madame nalingi ofungola nano elamba nini mwasi ezala mwasi ya libala ata nani okoti nano libala te toyebi ke un jour oza na libala mwasi jeune fille bilamba nini bakoki kolata ntango azwi na église ntango mwana mwasi azwi na église atako na mikolo tozoloba mwana mwasi ata bamama ozwi na église il faut olata bien soki ozolata robe na yo eza maboko mwa vimba olati elamba na yo eleki genou olati jipe na yo eleki genou olati blouse na yo mwa bien oyebi te nake koluka nzambe nake koluka motu te mpo moto ya mokili akoki kondima yo lelo lobi akondima te me nzambe oyo aza libela na libela kasi tellement ke bazoloba nzambe atalaka motema atalaka libanda te yango libanda ata so totamboli na biso motakala nzambe aza na problème te oyo ya biso nzambe atalaka nzambe jamais
yo koki kokenda ata ndenge ozali wana okoki kozala na ndako na yo ovandi na ndako na yo olobi nalongola bilamba natikala pamba mpona sambe. Il faut olata elamba olata bien okamati kitambala okangi na mutu nde ofukami obandi kosambela. Mais na ndako na yo moko ozosala bongo mais soki obimi libanda na kati na église. Kasi eza na basi mosusu bade nayebi ke nzambe asunga bino quand même asunga biso nyonso tokoma na temps ya baséminaire na baconvention mwasi epa na ye po tozobenga femme chrétienne azoyamba bapaya oyo baza bacamarade ya mobali na ye alati sengle soki sengle te peut-être sengle wana ata soutien eza te afandi mpe na bacamarade ya mobali na ye azosolola mais amibengi je suis une femme chrétienne te eza bongo te wana ekomi sikoyo conseil tozopesa bamama mama soki olamuki na ntongo ya liboso simba kantine ya mai soki oza na salle de bain te simba kantine ya mai sokola change bilamba oyo olalaki nango lata elamba ya bien mpo oyebi te ntongo wana ata na midi eloko nini ekoya na ndako wana te lata elamba ya bien lokola moto mamosuba bia olati bo ozobima te nazobima te nabandi na ndako na ngai olati bien olati elamba na yo ata kitambala eza te ntango basala nzambe bakoyo kolata kitambala eza nango na problème te mais soki na yo ezala bien olati lipapa na yo bien ozosala mosala na yo na esengo mwana nyonso wana ezopesa moto azala na esengo mpo moto azala bien ozala l'aise il faut olata bien il faut olata bien olata soutien okoki kotika mabele papa ata oza na mabele mike bamitu ya mabele elakisaka na elamba bakamarade ya mobali na yo bakoti yebisanga okoyebisa bango ndaki akochange elamba te afandi na ye kaka azosola na bango eza elamba wana te wana ezali mabe makasi yango wana ozomona basi ebele bazovanda na mabala te bamosusu bazotambola na bakamarade ya mibali na bango likolo ya biloko wana mwasi nyonso oyo asali mwasi eza mwasi ya libala na ntongo sokola mai change bilamba lata bien neti moto azokende église mais okende église te mpo nzambe apamboli yo te nzambe apamboli fo ozala bien bilamba ntango moto akofaka kendaka na bilamba te bilamba nyonso etikala mais ntango akolata yango wana lata bato mpe bayebi tokutaki mwasi ya kinganja aza swe okanisa azobima nzoka nde azobima te na ndenge tovandi na ye aservire biso kitoko mpenza omoni wana eza lokumu ya mobali na yo mais lata biloko lokola mutu lokola jipe lokola jipon blouse lokola sengle eza biloko wana eza malamu te biso na nzambe awalesa toza na to papa ayebisaka biso soki nzambe apamboli yo na biloko lata soki nzambe apesi yo bilamba lata mpo eza lokumu na nzambe koloba te oyo bilamba na libaka nango oyo elamba nakendaka nango na eglise oyo elamba bote kasi mosusu alobaki papa alobi so ozwi bilamba lata nzambe asi apamboli yo na basoi na babilamba ya soi na bamini sengle c'est-à-dire alati robe ondire sengle abi papa alobi tolata est-ce que papa alobi tolata bilamba sengle oyo mabele eza libanda sengle eza elamba kotambola nango te kasi bwani ya mwasi te mamadu bato bazosala erreur makasi bato bazosala erreur makasi bayebi te ndenge tozokende boye tozozonga na nsima te nzambe soki apamboli yo mama alata na yo te me kolata biloko ya mabe te kolata biloko oyo ezobetisa bato mabako te kolata biloko oyo soki moto mosatali tala mere oyo moni bana kisisa bazalaka tala mere oyo tala mama oyo abakoloba te tala mere oyo asambelaka yebisanga na quartier oyebisa nani liloba nzambe epandimela yo Eh bien, bandeko bozolanda biso nazolinga bolanda quand même élément oyo ya intervention azo expliquer makambo tiali kolata. Bonjour. Napesi mbote na baoyo nyonso bazali kotala biso na ngonga oyo. Napesi merci na Nzambe tata na biso oyo azali kobatela biso oyo akeli biso pe oyo azali kobatela biso mokolo na mokolo. Napesi merci na journée apesi biso lisusu lelo. Napesi merci na papa Walesa évangéliste Claude Kabundu Walesa na espace apesi biso. Napesi merci pe na musala munene azali kosala na kati ya centre de réveil na ndenge Nzambe azali koutilize na kati ya centre de réveil. Napesi merci na mama na biso mama Angèle Walesa parce que balobi ete
soki omoni mosali ya nzambe ya monene na nsima na ye mwasi monene azali. Topesi merci na mama na biso mama Mapasa Momboyi mwaka bana na mosala monene azali kosala na kati ya centre de réveil. Napesi mama Fabrice mama présidente ya bamama ya centre de réveil ya Congo. Napesi mama Madou Masengo journaliste ya centre de réveil. Napesi bamama nyonso ya mokili mobimba ya centre de réveil. Napesi bango mbote. Nabosani te centre de réveil ya Belgique. Napesi basali nyonso ya nzambe ya centre de réveil ya Belgique. Napesi bango mbote. Naye mpona kopesa mwa ide moke. Nayebi ete na mosala ya nzambe moto akoki azali te. Tozali kopesa na kaka baide. Me tokokende kotala na kati ya mokanda ya nzambe paske nyonso tokoloba ebongi totire yango na kati ya liloba ya nzambe. Tokotala na mokanda ya 1 Corinthiens 6 na 12. Bible ezali koyebisa biso ete tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Tout m'est permis mais je ne me laisserai asservi pas par quoi que ce soit. Oyo ezali maloba euti na mokanda ya nzambe. Elobi ete tout m'est permis. Nyonso epesameli biso. Me tokoki kosala nyonso te. Mpona nini? Paske biso toza bana ya nzambe. Tango tozali koya na kati ya ndako ya nzambe, tozali koya devant papa na biso. Tokoya n'importe comment te. Tokoya na ndenge esengeli oyo ezali ko honore papa na biso. Ezali neti na mokili awa tango tokendeke pa roi, tomonaka ata ba joueur ya foot tango bazokende pa roi, bakolata maillot te bakeye nango, balataka veste, balataka ndenge esengeli. Soki tokendeke pa ba roi ya mokili tolati malamu, ça veut dire pas roi de roi, faut tolata malamu. Kolata malamu ezali kolata yake. Tokende koluka biloko te, tolata na ndenge ya kobomba nzoto na biso. Kolata ndenge ya oyebike nazokende devant papa. Soki ozokende pa devant moto ozali ko respecter, eza na façon ya kolatela. Parfois tozali komona bato bazali koya na église, mais bazali ko tenir compte te nazali kokende pa devant papa. Parfois ezali teke bazali kosala ba mosusu bazosala na nkote, mosusu pe ayebi te. Yango ba émission ya bo ezali kosalama mpona oyo ayebi te ayebake ntango nazokende pa devant papa na kolata ndenge nini. Awa toye na jugement te. Toye ko juger moto te. Tozali kosolola kaka entre bana ya nzambe. Kopesa na baide. Koya devant papa na biso. Tozali ba vase d'honneur. Tango tozali koyepa papa na biso. Foto ya na ndenge esengeli. Okoki kolata eloko pas trop serré. Kolata eloko ezali kolakisa elanda vraiment nzoto te. Kolata eloko yo ozali munene okoki kozwa eloko ekangi yo te. Kolata eloko ezali kobomba nzoto. Yango Bible ezali koyebisa biso lisusu na 1 Corinthiens 10:32 ezali koyebisa biso ete ne soyez en scandale ni aux Grecs ni aux Juifs ni à l'église de Dieu. Oyo nyonso tozali koloba euti na Bible. Bible elobi ete tozala scandale te. Kozala scandale na ndenge nini? Soki olati mabe ezali neti toza scandale
parce que tango koti na église bato batali yo mususu atali yo ayimi mususu atali yo abandisi ko kotala yo na bamakanisi ya mabe opengusi moto lero wana yo okende kozwa bénédiction mais okomi kocréer problème devant nzambe eza bien te tozokende na église pa mpona kocréer problème tozokende église mpona kozwa bénédiction mpona kokomisa nzambe na biso mpona kobima pene ya bénédiction oyo tokende koluka yango tozali kosenga na bamama ntango ozali koya na église lata ndenge esengeli ndenge ezali kokumisa oyebi ke nakeye epai ya le roi des rois olati malamu soki maputa na yo olati mibale ndenge esengeli soki liputa moko me eloko ya likolo ezala molai soki pantalon olati eloko ya likolo molai soki robe na yo olati yango ezala pas trop serré okomi oza l'aise te eloko moko ezali kolakisa bonzambe parce que ntango tozali kotatola nzambe totatola ye na maloba na biso na comportement na biso mpe na elateli na biso c'est ça bonzambe tozozongela masolo na biso na 1 Corinthiens 6:12 elobi boye tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Tout m'est permis mais je ne me laisserai asservir par quoi que ce soit. Amen. Nyonso va permettre ngana lata mais nini nakoki kolata en tant que femme chrétienne azomi pesa poa madère ba tissu eza ebele ezalaka na nzoto mosusu etali nano nzoto mwasi atali nano nzoto na ye abiske nga nakoki kolata tissu to nakolata ti siko mikolo mwasi akoki azotala lisusu nzoto na ye ti tissu nyonso ekose présente liboso na ye azolata ezala oyo eza léger lokola sachet ezala oyo eza tricot soki kaka lati c'est-à-dire nzoto na ye mobimba soki buto eza na nzoto na buto emonani ke place tel buto ezalaka nini elamba nini conscience nini bwanya nini mwasi akoki kozala nango na makambo tali elateli na ye mama do soki mutu amiyebi nano te eza pasi soki mutu amiyebi nano te po soki mutu amiyebi nano te akolata biloko nyonso oyo ekoyela ye me na kati na nzambe soki okobongoli motema change biloko na yo wana change elateli na yo change elobeli na yo okomi mwana nzambe okomi kozela Jésus Christ de Nazareth okolata eloko oyo soki mutu mosusu amoni aluli me kolata eloko oyo soki mutu mosusu atali boye akangi miso yasuka koloba tala kaka tala bato ya nzambe tala bao basambelaka tomonaka ye na église te omoni biloko wana nzokande na église wana bapesaka mateya me ye mpona mateya azobwaka lobi te bwanya kobatela mobali mosusu mamado mosusu asala bongo na sina yakiseko mokolo mosusu aza na caractère comportement ya soki mobali aye outi wapi boyina ko mobali alobi siko tobanda kobima soki kaka outi mosala alobi latela tobi makasi babimi na mobali ndako wana etikali kozika ndako eziki mwana azalaki na kati moye mwana bina po mwana alalaki mwana alalaki na pongi wana ndako ezwi moto mama na papa bakendaki na bara bakendaki kotambola lokola papa akendaka ye alingaka kotekala te alobika ye okenda kosala basi mosusu mobali alobi te lokola ndenge wana to bandokende na yo mwasi na kati ya distraction baye komema mwana ya 7 ans ya solo mpenza 7 ans na masanga na kolanda mobali okobota mwana lelo ekokisa 7 ans mwana mobali aye akomi kobaluka ndako ezopela moto okokotela wapi okotuna na ndako wana esi bazwa eloko moko te na ndako wana distraction yango wana mwasi ifo azalaka na mayele mwasi azalaka na mayele
Moi si ce moment moi si ça trouble azana no bayelete aza zéro basi ya ndenge wana madere bino nde bamama présidente ya bamama bozotala makambo ya bamama basi ya ndenge wana nini bokoki kosala pour que boregresse bango bazonga na nzela mwasi balobaka mwasi atongaka mboka te nalobaka eza lokuta mwasi atongaka mboka mais mwasi atongaka mboka ifo mwasi azala na mayele mpe na bwanya siko oyo ya ndenge wana madere okosala bango ndenge omoni mama to ndenge bapesaka communiqué na église na biso mardi ezalaka ya bamama nde masolo tosola na kati ya bamama jeudi lisusu tokendaka na ngomba jeudi ata ndenge nini tozalaka na ngomba ata tosambeli me sukasuka tokotakalaka te mwasi soki yo mama oza na kati ya libala soki yo jeune fille na mobali te oza na libala oza na mwana moko bana mibale yebaka nzambe aza yebaka kaka nzambe aza kokota bikotakota te kolata bilatelatela te mpo toza na Kinshasa mokili ese ebebi mokili ese ebebi nango zala mwasi oyo azali koyeba te lobi nango na kosala nini lelo nazosala nini mbongo naza nango nakosomba nini mpo ekoka na ngai na bana mbongo nakobalola yango ndenge nini mpo tolenda lelo mosusu mobali akoko ya boye azwi eloko te na kati na eloko oyo ozosala wana ata mikato ozolamba. En tout cas, on appelle ça passer trésor, nous avons pas trésor walesa. Biloko na zolo bandeye ayer ça ka bandina. Kenda na maternité ba. Somba safu tshana baya moto. Tanda safu somba nguba kaninga. Tshana kuba soki nzambe akotsi liboko na nguba wana bien na safu wana oyo kotuna. Zoma. Mwana wana za mwana muki. Siko bamama mususu omoni soki moto asalembi akolata bilatela na television wana mpo azwa kaka moto apesa esengo alukali mususu babi baalukali ba mpo so alati na ndenge ya kimasor ndenge balobi mwasi alata vraiment d'une manière décente akozwa libala te mwa milimo ya ndambo wana ezosalaki azwa libala te libala eza bongo te mama du libala eza bongo te libala eza mokano na nzambe soki esimbi ekosimbaka ya yo soki epati pete eza ya yo te nzambe aza souveraine bamama nazoyebisa bamama bayika mpiko na bapriere priere oyo efutaka mpo kotala gauche kotala droite te na nsima mpe liboso te yo simbaka priere na nzambe awalesa biso bamosusu toza na batémoignage na nzambe awalesa tokotonisa meme ndako yo mobimba me tovandi nzambe mpe azosala tokolisi bana kaka na nzambe awalesa oyo bana mpe badeplace bake bipai na bipai kaka na nzambe awalesa mpo tosimbeki nzambe awalesa na motema mobimba mpo soki oza na motema mobimba te okobanda kopatapata nde eloko mona alatisa egle mabe alata jipe ya ekokata mabe asala boye mabe azoluka nini nzambe alobi oyo akotalela nga akoyokisa masoni te ata moto eyindi soki ntongo ekotala ozomona na kati na église na nzambe awalesa bajeune garçon nyonso tokotaka bango na intercession oyo bayaka oyo bamosusu bayaka bakotaka biso bana wana nyonso babali na nzambe awalesa bamosusu abalisi bango bamosusu babali bamosusu tosaleli bango biloko ya kolia na ndako omoni ndenge mokili ezali omoni ndenge kokenda malembe me bato bazoya na ndako na nzambe awalesa presse okotika biloko eza na se eza na moto ebeli te madame nazomona déjà tokomi na suka nazopesa quand même moi quelques minutes opesa moi lite moke kaka oyo ozotikela bamama parce que bazolanda biso partout dans le monde bamama ya bacentre de réveil spirituel ebele na monde mobimba bazolanda biso parce que tozosunga kaka oyo ya Kinshasa te tozosunga mpe na bao baza libanda ya Kinshasa parce que biso nyonso toza kaka nzoto moko yango mater moi lilobo otikela bamama nyonso ya centre de réveil spirituel nazotikela bamama nyonso ya centre de réveil koloba ete nzambe aza nzambe ya mixisem tozomona sikoyo ezala bandeko na biso baza na poto bazolanda mais changement ekoti na poto makasi bakomi koya liboso baza koya babiloko mosusu lokola kanga dadi babiloko mosusu basuki na liboso awa mais sikoyo bakomi koya bien omona alatisi bana bien ye moko alati bien oye
nzambe akoti ezala na biso moko mpe na kati na lisanga ya bamama na kati na biso na lisanga ya Jésus Christ de Nazareth na nzambe awalesa il faut tozala exemple na bato bazotala biso bazokumisa nzambe na elateli na biso na elobeli na biso na evandeli na biso donc na kozala na biso na kati na église emema bato nyonso bato mosusu bayaka kosambela bato mosusu bayaka kosambela te mamadu nasi na ebetela ye lisolo moko mosusu nasi nabeteli lisolo ya mama oyo aza kolela nzambe nabetela yo te nabetela yo nakanisi okosani mama soko ye na église ye na nzambe koyela motu te koyela kamaradi te ye na nzambe ezalaka na mama moko tozala kosambela na ye kala mama ye avandi nazoyoka nzala nazoyoka nzala siko moto azalaki nsima alobi mama bato oyo ozolomaka nazoyoka nzala soko omoni fufu yo kolia alobi mama nabeli mingi nazoki nazwi biloko na kolia alobi tokende epa nanga mama nazalaki na rekini tokende epa nanga kosala ta 3 jours olia nano kaka ozala bien mama wana église esili tozalaka mercredi akepa mama wana avandi jeudi vendredi malade eke kozoli kuna azongi na ndako vendredi dimanche mama zoka vendredi dimanche mama koyeba te eloko nini akendaki kolia na motu nini oyo abengaki ye kakokenda kolia epa na nga na ndako azalaki mondimi te baza bato bazoya na église toza na bato ebele mama azala calme kolelela pamba te nzambe azali nzambe awalesa azali mama wana baya koyebisanga ngalo toye kokenda na matete tokunda ye napesi merci mpe napesi mama ya Belgique mbote ebele mama Chilemba na biloko oyo tosombaki tokenda kotika na mama ye momemba boyeki bakamera ekota moye na filme natindela yo ezalaki te lokola nzambe alobi nyonso ekoki mpo na nga tokokisaki yango programme mosusu tokokende susu na toloba tokokende susu na prison ya makala tokende tosombaka biloko me tobandi deja mwa ndambu me lokola na 8 ans ya kopesa yo mbote na paster na bana nzambe walesa akambola bino. Eh bien, merci beaucoup. Bonti kolanda ndenge madère Maman Fabrice Antoine Savino calamité basée na programme ya kokende au visiter ba prisonnier ebele ba yebi ndenge batiaka mwa loboko moke likolo poke quand même ba yeba ndenge nini ya kozala mwa eloko mwa sucre mwa savon mwa elamba kotala na prisonnier ata nzambe na bible balobi nazalaki na kata prison oyaki kotala kati nazalaki na nzala opesaki eloko ya kolia te nazalaki place ya kolala opesaki nga place ya kolala te yango napesi bino nyonso merci olandi quand même programme ya Maman Fabrice. Merci na bino nyonso ba mama oba oyo bolingaka émission ndenge tosalaka ngo napesi bino nyonso merci ebele na lobi boye nazopesa merci na maman Jean-Lisa pour yendenge aza sima ya émission ndenge tokolanga. Merci na Dave Lipasa azasi ma caméra na yemoko Léon Kayoka azaki place wana comme réalisateur. Merci beaucoup, tokutana prochainement, au revoir.